Ba senateurs bandimi na motango mingi koleka ete bosalami bwa bosambisami ya Donald Trump bozali engebene na buku likonzi. Bondongwani bozalaki makasi kati na ba democrates mpe ba republicains mpo na loboko ya bosambisami boye bozali koluka kokweyisa na bokonzi mokonzi oyo azali lisusu na bokonzi te. Basoda ba FRDC bakimi te base ya Kamina kasi batindami na Kasai Central mpo na kobanda mosala. Mokambi ya base eye alobi bazali koleka 40 mpe basilisi mateya bazalaki kolanda. DG ya Safricas akatelami mibu zomi ya misala makasi na bosambisami ya bozongeli. Cour d'appel ya Gombe ekati ete misolo mya David Blatner 2000 na ndambo ya franc congolais na TMB mikangama na leta mpe afuta lomando ya milio moko ya ba dollars na bopengwisi misolo ya ba saut-de-mouton. Likama limemaki kufa ya Kobe Bryant, mwana wa ye mpe basusu na bokwei ya helicoptère na ye na Los Angeles na janvier 2020 lizalaki mbeba ya mokumbi, elobi bakonzi ya transport na Etats-Unis. Mokumbi yango andimaki kokumba kati na londende na bangomba.